Joli à lobby bien, maman toi qui n'est pas la logique. À lobby bien, à combien la star moroboye, comédien moroboye message a répondu pendant 2 fois. Ça veut dire que tant que ma foutu ko loba de sa belle vie. Ah ça n'a raison ko loba. Elle encore un peu belle vie na combien la répondre ngate. En tout cas na loba. Vous comprenez? La fille n'a pas besoin de ça les me pas les tout. En tout cas a fini mutu te photos à logique. S'il te plaît, tu m'as bloqué na ba guide. Bino d'abord ça va réponse en paix si là na kumba musi d'abord. Bah ça va tenir ni. Réponse en paix. Parce que nous avons madame no da ekufa de chez Silara. Pourquoi tous on calme madame Bino? Parce que quand ça na madame Bino na nga okena no likolo. Pour comment tu t'attends le juste vérité. Vous comprenez? Oh, yo ma fout dans une ngota qui songi. Pourquoi tu kinga kati? Ozo la ba kinga kati. Okene lola. Oh yo ma fout yo ana. Yo kene lola. Kinga kati comme lola. Nabi ebo linga bosa la imi bosa musa malamu bosa suba na bureau Belleville bosa tonga par exemple kingani suba kina bureau kingani na ebo tonga kingani Belleville ba tobasa simono balinga ka ote bosa panza to kisongi yo mafuta yo nazo tuno na batapoto saloni yo bano kei kinga ka tumo ngolola mawana ba memela kinga ka ngola sa Belleville ko linga Belleville ser na sila dinana batu bazo bazana se baso tonga bino mais bozo salere batu boke taki songi dinana bonga sila bonga likola ngo bino bijuele ko za bi bala potongo ba sakala kana biso be beselo sakala ba goûter les sekane ba mesana biso likola ngo siko père okole manga ti mama mukole sila ne pena tiki yo po yo yaki na ngola YouTube tango zoki ba caméra ba filmer petit frère na yo ba filmer na mama na yo so traduire la justice akanga ba so ba traduire yo la akanga mais to ke bi musa ba vidéo ça to ko bati to défend no pas so ba to panza sang fala ya bomba secret wana na famille na bango ya bibi songo poani mais pesi biso kopé ko bati yo bi te biso YouTube so luka ba kop mais o kopé na biso c'est YouTube mon besoin c'est jali Cambodia mais des conseils gratuits oza modifie no mobimba on zimi maman aboti yo pendant 9 mois na libuma bombi yo lelo benga endo ko to tendo ki po kop no so simate munala nda boyi na ye Zana pesa explication J à lobby boy. Voilà. Asaki na meilleure amie. Mutate ki ba meilleure amie. Yango ba meilleure amie oyo. Ba meilleure amie ya nika simbu ngoma nika ba meilleure amie ya kintie quoi. Ai ba fana meilleure amie na ye. Ba za ba fio dana ba bandali ba yebi ba ngoma bushaka. Voilà. Masala yebi c'est que père ba mutino somo ba pota c'est biso là. Quand est la combien 500 balles des petits calculs. On fait que ils ont na mola. Bah yendo on est carrément bandon ko déjà carrément bien déjà préparé. Voilà meilleure amie nem tate qui est. Bazui quand on a mola. Kasa mola. Ayi bana bano baluka ka bandal. Bana bano banduka bandal. Mais agence ngo za to ki to. Kasi mto so yebisa ye. Ba ko comme na rond-point bandal. Jie. Ba telemi ka retelemi. Bano avandi amu na porte fungami déjà mo ba koti. Déjà na bandi ko tala. Ya so lo banelo. Tafandi abi na vandi ka boy. Déjà na bandi ko lo bane boni. Mais yo so mo ko mto esprit mabe. Ye boy kaka. O tana lo ba ko no boy. Ya fa ne ka boy. Ataka jena na boy. Maman abi ba lo ba no so pelo na ngwana ya siliki. O zo silikani mama ba porte kangami. Jérémie 33.3, évoque-moi et moi je te répondrai. Nazobenga yo yaya, nazobenga yo yaya, nazobenga yo, nazobipe yo teo, amina yako sekuro yo, amina yako sekuro yo. Voilà, bah fin sur BM Télévision, maintenant sur la la phrase correcte, Binez Bembo. Que je suis, merci na confiance pour ça la Rabiso, merci à ma partenaire, oh bah soutenir, en tout cas, merci vraiment infiniment. Maman Emiline Zembamote Matus Pepele Yambetolo, merci à Papi Mikombe, chef d'état-major de Namur, merci à ma maman chérie Monique Botele, Alfred Deto que LC, Ornella Mobilanti, la pomme verte, et aussi la biso bien place aux Biso, champion Adol, les autres la biso bien vraiment Makasi, place aux Biso, voilà, merci à Joël, au Azon Mabiso la Bilili Yalelo. Voilà, allez-y comprendre, l'autre on a invité Morobo ya Lubara bien au Bosenga qui est bien allé Kakala Awa, on les kasute pour la Nini, et puis na bateau à Londres, Bobenga qui est bien Spexa Carmel, la Mikota contre la Makamba bateau. Tozane est là pour répondre à Biso Awa, Nabino ensemble, Carmel. Bon après-midi. Merci Binez, bien habillé toujours, coquille en mode joking.
talon ka ndenga na linga na linga assemble yo ya solo batapota batindela ngo kazara na linga yango makambo olata ngo kalongwa maneke alataka merci beaucoup na batno so baidaka Carmen et Odia merci na Guy Ewa Mokonza Grenoble moko ezanga na 9 commençant Papa Rouge merci aussi à mon vieux de moi mais Baka Sam Finuku ya Lyon balobi vient un monstre ya coopération mon vieux de moi ouais merci beaucoup nazo que ça l'inga bien merci aussi à mon pote c'est Papa Louis Vuitton El Kelos balobi garçon complet garçon play merci pour tout merci à Boto qui est là merci aussi à Madame Audrey qui est la maman sociale de moi-même merci c'est la qui bien merci aussi à Yemoko maman pasteur Esther qui est là moi le bosso à Boto qui est là merci aussi à Yemoko Grady qui est là boss mon goût tout merci na oh ça la rapport na ngai balobi Papa Solution babi Sultan del God Sultan Papa Solution aux États-Unis kuna mtalekto azate Papa Solution na babi au moni tina ngai tonga balobi ezala maboko na ye Carmen Oda sala bilan la salle na mona ki Western et salinga bien merci chosele mbemba de métier ah ouais anga jouer patron ceux qui t'aiment tout on rosa mama rosa sans mascara babi merci pour tout Carmen bora bango na suka ko pardon pour voilà l'émission toi na retard partenaire privé merci beaucoup voilà bora bat bazo réclamer yo ma personne parole ma bangue ezole vraiment voilà bon nous va maboke parce que yo ba que ça porter parole na ba nini défenseur à Batamaboke et Binez oui parce que baki muta simba bango te yo moronde oza défenseur na mais Binez so yebi ke Batamaboke bana bakisongiso na bi bino Batamaboke s'il te plaît Batamaboke na Batamagai bino d'abord ça va réponse en paix si la na kumba musi d'abord bazo batini réponse en paix parce que les autres makamna bino da ekufa de chez silara pourquoi tozo ngakala makamna bino parce que ngasa na makamna bino na nga okena bino likolo po comme tu tata lo ba juste vérité dinana yo mafuta so pesa na mafuta so pena na mafuta yo na nazo ninga na yeba yo sala na ba groupe nini pona mono lingo sa porter parole ya bato numéro 1 songi yo belle fille au moins bato za pembe no balinga côté tant yo lingo sa songi et pas ba sila pas ba dinana et pas ba nani comment belle fille yo kanisi si la sa bonga dinana bonga belle fille sa bonga yo mi juele kana mi juele o joli le mabeta le ka visa aye pas le que tout. Bon, il n'y a pas Bellissimo. Bellissimo, tu as raison. Bellissimo, tu as raison. Belfine, elle a raison, elle a totalement raison. Parce que pour Anili, il faut que il y a visa, pardon. Il faut que il y a soki ba moni ki ba côté kinga katite o be nsata ba nini pala ngala comprendre que joli ay ko senga aide o ngala comprendre joli mais quel on alobi ma beta fingi muté a fingi mutute joli alobi bien mama to kene pe na logique alobi bien a comme la star moroboye muta comédien moroboye message a répondre pendant 2 fois ça veut dire que tangu yo mafuta ko loba de sa belle vie asa na raison ko loba elle ko ngape belle vie na comme la répondre ngate en tout cas na loba o comprendre la fille na ndanga babete total ça les miso pas les tout en tout cas a fini mutute photos à logique belle vie ba o mona bato za entourage no balingala bango yote à part moi ça na la tamanette wana comme ne kimanga ibo moi si to kata kasuki na Liza moi ça mabele kitoko a classe mabele ne mto pesa fala bato mabele minene o comprendre oh yo mafuta zo lingo taki songi poko ti kinga kati ozo ya makinga kati o kenene lola oh yo mafuta yo wana yo kenene lola kinga kati koma lola o boni lo ko mimona ko mimona boyeni jola lo bima bete adeka ngapa nga na ko jola ko beto matolo loko la biso na meto beta matolo on internet na bino to boke ba manemba zati biso mi duele o poto senga ko senga ngalo ko senga ni jola to sokate ni jola to sokate to be ni jola lo bima bete na bete ngala kanga ki bata maboki bo soto omoni bino bata maboki na ko binisa bino si la sa bonga si la bonga na ya sala balimatation na ye si la bonga dile na pa bonga ba biso ki mata ba di sa bonga beza ba na monde ya tete ko lela la nzamba ngaya bonga taki muto wala muleta pisi no batu na yo muto to taki so sani likolo mu fute lo kwa ngana yo likolo ku tsa na bata foto te po yo finga ka bata foto yo mo futa yo finga bata foto ni yo kwa biso nzo to na foto ni bali na foto ba relation na foto ba ko na foto le tinga la foto na mukana foto na ngota na foto ba de tanga na foto tu yo na tuna ko relation na ka na balufu yo mafuta yo sala na groupe
Laetitia Mwambe pardon nous motanga kuna na campus donc moi ça va président Lombe beaucoup de respect parce que musuba ko va théâtre président Lombe président Masu souvent moni mutu nso ko ba théâtre autre maboke bo benga naka bo bangoni bazo fingisa bino bato maboke là non défenseur aba ya ba comédie là non nani joli ayo le la bité ba benga na ba pièce ba voilà ça les misoko les ketu mais ça mutu azana maboko mi ba na mis pourquoi pas ko fait na lobby ah bien ça bloqué no tolo baka après créer le mais ça na mapima kamo ya sala ba théâtre pas sala ba théâtre mais c'est ça ba bengi et tout mais ça mutu ngai na comprendre ane comprendre et joli exact ayo beto makolo ba singa ana mwana licence nani komba mudonga kufana visa oli de visa sala théâtre ko le ka ba sebele na nenga logique na nenga ba sete beaucoup de respect donc bile boke sunga ba bobi ke mona visa ça ça mais faut musunga et puis entre nous na nenga mabete nous sala ko sani yebisaka biso to sakotana ba biro na bata maboke na biso tata ba biro ezana mais biso yo sengo ebitike tolera musalo to futa na musalo musala ya mwana adeklara ça fait que ça na besoin ba benga ye adeklara ta mwana dans le rang yepe mwana yepe le rang grand terme na kufa atiki mwana oui mwana ezana ba le rang ba pesa ba ve ba pesa payer ay ko senga pa na comprendre que ay ko senga ayo meta matolo mais matolo mo boya intelligent ya makasi le kili kolo so tellement ba imbécile na ba zoba ba bolinga ba comédie ba panzana yango ba ko teki yo zo ko so na belfi yo mwana mutongi belfi yo mafuta yo yo mutongi liza sa bonga nina na sa bonga yo problème no nini yo nde mutoso asala bangwa ye mafuta teme bandinga ne musula sala mafuta ba komoni na ko bimisa so bandika we o moni biloko so meko nganga we nakina ba biro na biro belfi na ko talisa belfi na ko yoksa belfi masolo o moni boyeko belfi so bonga bino ba fille théâtre o so so ngani bo vi bakane bo vi wana kimosinzo bo vi bakane bo vi malaka bino na bino batama boki o bo vi la viva na kuna ba mi duele bo ba fille sans thème o premier nini mo bo so des choses ba relation ba bato mo ngo so des choses ba bonga dina na bonga madame si la bonga madame pesa nga so bonga bo mo ba lolendo on est là mobile ya ki songi on est là c'est comme on va là là on ça fils maman Andrea na so ba la vérité to ba vérité ba songi ba na mon internet ba ta ba gaz na ba ba gagi oh ba to nous voilà numéro 4 boni boeko o boni boeko na pesa ta musufi na Pierrot ba respect ba na ba sala kuna na vina nga na libanja na libanja sombo za nai papa Omar na linga ko mingi na ndenge ya respect ndebo sana bosa mi juele botika ba songi bosa na boluka mama na bia bolinga bosa la ini bosa musa malamu bosa subo na bureau belfi bosa tonga par exemple kingani subo kina bureau kingani na boye botongi kingani belfi ba tobasa simono ba linga ka hotel bosa panza to kisongi yo mafuta yo na zo tuno na batapato saloni yo bano kei kinga ka tumona ngolola mawana ba memela kinga ka ngola sa belfi ko linga belfi yo ba to ba linga ka belfi sans intérêt net ba biso to linga ba belfi sans intérêt ba bina ba linga belfi pona na nini ba bengo nini baba ngoni olinga mu d'intérêt babi ki ba ko koto na liste ke kinga kati ok kinga kati mo ko ke lola aboni boyo ko na bola tene za nini esa la bangoni et moi ça va ta salle mbala ngoni mabe pour la nini je laisse l'émission ya ko mo finga je le poane je laisse l'émission singita je la lobby clair a finga mutite mo na mo sa batu a lobby clair émission ça n'a pas les ketsu mais ne poane bolinga ba vérité te poane bolinga bosika pour la ni bolinga ba vérité te babanga mina po bozo banani tozo banga nzambe tozo respecter ba loi l'état donc banga mina so mi duele oyo oh boni boy comme ça repose en paix to bon mabino bola la bombe na kimi ya business tu peux pas soleil l'important parce que bilo côté donc ku felika joli donc na ku fe joli tu na 4 na so loba na so linga pete ki so ça net pire c'est c'est trop dire ser na ngai nani sila na binana eza ki so ko na 4 wana oh bato entourage mutu mo sana bato mo ba na ser na nga sila dinana batu bazoba sana se baso tonga bino mais bozo salere batu boke taki songi dinana bonga sila bonga likona ngo bino mi juele ko za bibala potongo ba sakala kana biso bebezela o sakala ba goûter les sekane ba mesana biso likona ngo siko mi bala ba o sakala ba bonga na biso bonga ba bino sto de kakutu to kende en tout cas on dit en tout cas tout comme l'émission donc quitter l'embela maya pio nenge joli wale wale kaki message eza transmis batnyo surtout bako leka bako lukaye et puis batu musu ba na mona na ba commentaire batu musu ba comment ba beke oza pe moi si créer chaîne YouTube na yo ça yaka ba gag na yo kotisaka nzamba gag wala na zo nzamba ma we internet zela internet bon zela so we belo ke bomi dina na sila simanga mo yango
Dina na komi pe le loko na abenga sila lingite sila pe kuna fungo le loko na internet ba batuma boki ba kuma batuna ba ko ye bindeni ke bomba ba na ba pepe saka na ayo na batama boki o na sala batama boki o sala ba source na sala makambu wana e bomini batuma boki ba komi ka par exemple Boniface na ba oaye non pe exemple si la personne ba oaye pesa ka personne ba oaye ba koma bongo batuna bango toke tozongo akobenga skone mbongo ni pe ofuta ba batozana ye joli wana aya bongo ofuta akomela mso obenga bon c'est tout ça na lisungi bi bilis ba tomba le keza da lisungi azo senga eza aide ba aider to boki osunga bana ba vevi wana bobo seli ke bozo ka pe mona visa bazo ne basa ba vevi bazo ba vevi basa na bana ba kena ka beli faki ndo saba don la patronne la mignonne que ndo samba don to monaka jour anniversaire to lana yo somba ba balon ba kata no lo ketika ba non bozo pe bosunga mutu na bina pasala musala voilà oh mais pose un peu batama boki binya story kabango ah moi tezo pela la joki deux coups de fil ya bata Londres ba bi ozo finga bata Londres ba sali suni na ela ngaba mama Londres 5 mama awa ya muziki soki pe nini ngwana muta simba bango te kaka yo ne biso to zaki na pelouse kuna lelo to ko zonga no awa bata yo ozo finga bata Londres ba nazo finga bata histoire ba tiki garçon na kopo na nzoto yo ozo kende ko finga nazo finga bata ba mama Londres o vivra kuna na Londres tati c'est famille kan mama Mili yo ka tous pepe la méthode na mama Mili na Londres Sims ka bengé na Londres vela ngate museki na Londres likolo ngona ke finga bata Londres bo ama bo matondeni bi bata ba Londres ko mo bande mo bata bamboki on a dit bolinga ba na vérité te business c'est là entre nous to ça ba folie tout ça ba folie ba fouté ndeto ça ba analyse on na monde na ba direct voilà ba fou ba ça ba folie pe ba ça voilà et là quand on mona quand on se peine on te comment possible yo kenda poto ça 30 ans grand frère oh grand prêté ya bololé sangara de kuta merci na nzembo yeba o sala 30 ans na poto o sala ba vie na yo o so ba na minute on te so chemise versa ça kufa ba chemise versa so bolota kana saka ya chine ça c'est ça kufa ça c'est kufa ça solo ba akufa ndé somba na bien papa bon c'est normal na ba bien versa ça kufa te ba ça simplement versa na entre nous na ça la suite tout le monde doit simplement versa ko benga bango tuna bon versa kufa musicien so zo na versa ça kufa ndé eza copie moko boye licence mais ya original nango vient na sakufa voilà tout le ba vérité si comme la série wala mna ça même ba versa soit 15 000 famille maman mna sofa na lopanga famille bino ko sali ba 30 ans vieux beaucoup de respect on sali ba vie na yo ba siekula munela sa kayima kamunyo sa mukamata bia mukamata mukwa entre nous lelo fino e comme on qui ça et alors pire petit no tambola kana so kosa yo que yo betele lisolo ki bakamuno na pote to avancer le société petit no alobi que il faut que pas nganga yo moni le quoi grand frère na maman na mutu bamutu ba kama kama yo falo que ne pas nzambe c'est la batu bikamwa yo que pas satana ça mais le tout comment il était comment possible que pas satana tant petit na yo wana lobaki na yo ki pas satana on laisse petit ngana ke pas nzambe na ko to prière ba sango baza ba mona makamba ba samba pasteur baza yo wele ni ko que ne pas satana okiko kanga mama na ondoki na petit frère na yo likolo mo te kopo ala bataka moto na kati pota na famille ngo esa kopo ngo esa bana bandali ba yeba kamno na lobo bana bandali ba yebi c'est fille ka batu ya Arnaud c'est tout bana bandali bona baleka batu ya Guillaume voilà comprends ba tout ba même ba talon grand ba se féliciter au traiter les kilos mabé on le les kilos bilamba enlever ba toi si na ba enlever les kinaye enlever les kinayo ba le ngo ba na YouTube tant ba ki na YouTube ba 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 biso to so bilombe YouTube baza to so makambo et la biso to émission tel ki biso te fele ba bomba ngo ba ndako na ba filmer ngo ba na internet té so ba na internet to ko sa na ngo analyse parce que to s'appelle au tembe singa na kota mama ndeti biso to kufela ba mama bo ngai na mama ndoki na mama na liputa la to eza na internet bo to tala ngo ba to tala ngo chaîne ba beta ngo eza partout bo kota ngo partout ba benga JR ça ko to fait tout ça le émission eza partout leki na ye propre baza papa moko yene batie kopo les ba je ozo moto tapoto ba la sango yo traité bandeki na ozo leki na mama na mana liputa la tolo ma frère et que yo moko pe na mayelo yo zalango o sa pe vidéo lobike na Londres dans des copes moko boye to saki 15 personnes 14 non soit kimi ngaka bakanginga ya mundela be bukamate bitu basaka dana ba famille ba problème muto kuta tinda bino poto akufa parce que kunda ye boye bite fa boye bolu ko bo se le pe tombal yo ke mama na ondoki mama bo to 9 mois la bombi 9 mois yo bi caprice azemi ndesala tuna basi yo sa mon ne balongola bazemi yo batu so longola bazemi kwa no karme to ke malem o bakangi liputa na tolo ne mama na ye oh mama na ya bi mama na o bakangi liputa to ba me pa kopo pe na mama ko patela ba tu ba yona na vidéo so caméra so filmer ba mama ndoki soit disant mama na yo nzimi mama aboto 9 mois
Caprice Zemi ndenge saka boire soy lia oyo boyi leka boye abimisio se mezana ba misala bato soka ndolonga ndesinga longa se mobwe Caprice leki mai na simba te bia na simba te na melama sanga te o sike boyi ndaku na ngamo na lala ke ko linga ndaku na ngate nala kana veranda no bi lelo yozemo amukamate amusimba takena ngo inde na kenda na bwaka Caprice Zemi mama bimiso koli to kenda poto sali 30 na poto o la tinsa sama kamno so sima to bengi mama ndoki o vie boni ke bota bolole o la table mama versas yebisa la tinsa so sa lopango zo bosoma lopango na zone ta yo lobi ko sa mapango na kitsa filma ngo filma ki mama na yo filma ngo filma petit frère na yo boni ngala koti ni kamba bona kibo mama e kotala biso babenga basinga yebisa Carmen asala keba parce que akosala bakende wapi c'est que faut kanga YouTube nyonso po biso tout osela analyse c'est que faut kanga YouTube nyonso po biso tout osela analyse nana tinda ki bango batango na YouTube tant bataki na YouTube ebe teke tolo bato kanga minoko bebe ke to kanga minoko te to kanga minoko ati ba petit nga batana super nani Marcina na Aaron baba be tidela nga basa kuna babalela batutu balebala Lubumbashi bazobenga nga bazolela Fred ici du bana basité famille na bango pour te dire la vérité basa famille mo basa dana ba problème ba famille basa na ba problème et que mati basa dana ba famille basa dana ba problème na bango tout ça pour ba pire basa na ba Londres ba benga biso ba yebi bango ba pe biso basa na ba Paris ba Belgique et ça qui basa dana na bana bandali biso te na ba bandali bana bandali bo expliquer les camps na yema ko a expliquer les camps et ça d'abord ça na ba problème na ba famille na bango depuis quand ba famille ça na ba problème to boy qui te que basa na problème na bango il fallait pas gérer ngokuna biso to monate et tant que on a YouTube to ko lo bakaka timo ko makambo esila to na droit to bana bandel ba sen poko mona bakangi mama bana bandel ba siliki bakoteli mama oui bakoteli na jier wana leki na bango esala ka tema temu siliki na bango na mutuka on dit que ba lever leki na yo so likamba bongo tant mama na yo amoni loko bongo mama ko ya kufi yebisa binez c'est que yo ça qui na projet que maman na kufa oyebi ki bakanga leki na nga babi musendo kito mama yo ka tension na ko ya kufa eli ko longo kela na ko nganga bano ya poto bona panganga oboni boy ko kapote bolele oboni boy ko vie suba yeba bino ne ko yemba ngani bako yemba ngani ko yemba ngani nzambe ne muwemba nzambe bako yemba ba musuwa sala ba biloko te mabe ozo simba pe mabe na sibina na solo ba ne vérité binesi ngana finga ka mutu te babi bato ba finga na internet binesi ba oyebi bato ba finga ba na lobi ngo abete li solo bi ke bango ba la te bilemba ba verset ba 15000 yo na bi na ministre verset ça sur la matière ba copie ba licence original ça kufa oh botu bo déranger batuko nazo binesi moninga na sa boy na loba ngo vérité nga mankate na loba juste vérité boyebi bato na internet ba banka tellement ngana na bana fomo elikolo avec autorité bi maloko na manqué mais nazo na ba vérité ngana ya YouTube pour défendre bato basale la bato mabe ya ko finga bato na sala o muto finga mi c'est tant que la finga faire na ekolo bangoti na bi keno sali mabe o fingi faire mabe o ko sima mama faire tenga kota mama business na kota 100 pesa nga 10 ans 100 pesa nga passeport 100 pesa nga carte de lecteur na kota mbala mo mama na kota ka samka na bona pesa mka to lobela kena banga ken asanzambe te voilà na bi keno so finga faire ko kota mama faire de likolo to sur mo ba mama beaucoup de respect pour de to ba mama bo sam sa mama ba biso to perdre ba mama comment possible to mo ba délire sur la mama ngala na ba intérêt so mtenga bo manga toucher ka mère nga to finga mi juele nga to finga na kitoko te nga to finga ba be eko swanga ko mi juele ngo kombo ngo zongo siko likola ngo so finga nga ka mama nga en tout cas to keno amukama te zatenga me mama na leta te na keno ka lona loto suka nga no to na to ngunzu na mbunzu mabele sili ko to kwa na yo mais rotem ça ba chinois la venir likamuni chinois yo déclarer abi malembe na sana pona défendre mama na loba la kele ba mutanda kena sa vie na nga kena sa vie na nga Joël kena sa vie na nga te kena sa vie na nga entre nous to kena sa kona c'est belle tele ko loba kena sama comme ça ko sima mama faire doyo linga mutasi mama na ko linga to ko mwana jeune wana nga samu sima mama na père okole manga sima mukole sila ne pena tikio po yo yaki na ngona YouTube tango zoki ba caméra ba filmer petit frère na yo ba filmer na mama na yo so traduire na justice akanga bana so ba traduire yo la akanga mais to ke bimusa ba vidéo ça to loba ti to défendre on peut se ba to panza sang fallait ya bomba secret wana na famille na bango ya bibiso ngo poani mais puis biso ko ko loba ti yo biti ka biso YouTube to luka ba kop mais o ko na biso c'est YouTube mon besoin c'est jali kambo mais des conseils gratuits oza modifie na mobimba on dit mi maman aboti yo pendant 9 mois na libuma bombi yo lelo benga ndo ko totendo ki po kop no so simate munala nda boyi na ye munala bia kangi ma badusu nyosa mukabata musimba amuzwa mutako meka soka simite
tie kula na kata biso tondo ko to bike ango edu eneni Londres za bata machine ba pede dikama ngoni ko boko so ba mundele pourquoi no ka cimetière nana ngalobi ke oh yo yeba ngote to zo kola ba benga bana machine ba pede yo yeba ngote pona ko ba vérité nga yo kateka bila so sala kuto sa hypocrite bibina so sa hypocrite so ko Londres n'est pas magie. Machine à pédé. N'a pédé à l'endroit bango. Parce que quoi de machine à pédé. Na machine qui pédé à l'endroit bango. Bana machine. Dozo loba. Bato banga mu. Na ko finga te na loba vérité. Yo kasi di kambo tu asale ça pèse bato nyos. Mais na bato à Londres na pe baso benganga. Bana Londres baso benganga. Bana Turquie baso benganga Joël. Je te salue mon compte à Turquie. Ah, je te salue, yo la leketu. Oh, Morigontumbo, Istanbul, Morigontumbo. Ah, leketu, je me suis allé à Zéanga, il allait trop, tchéché, kosi, bana Turquie, merci. Tabato, benganga partout dans le monde. Bana Brésil, ba benganga. Ba ole la babi, oh dia merci, ba ole la bonne maman. Oh boni boy, koto ba te ba garçon, oh tu bengo comment les carrières de. Nani JR angola ba me maquiller bandi, soit disant ba. Yo qu'explique ça JR. Et tant que mon bala ça qui. C'est là, yo qu'explique ça JR. So ça langote. Bana mona to tela qui peut vidéo. Bines na ko ça rola la pongi. Zana pese explication JR. JR a lobi boy. Voilà. Asaki na meilleure amie. Mutate ki ba meilleure amie. Yango ba meilleure amie oyo. Ba meilleure amie ya nika simbungo mali ka ba meilleure amie ya kintie quoi. Ai ba fana meilleure amie na ye. Ba za ba fio dana ba bandali ba yebi bango ba busaka. Voilà. Masala yebi c'est que père ba mutila somo ba prota c'est biso là. Quand est la combien 500 balles de so petit calcul. On fait que on a mola. Bah yendo on est carrément bandoko tu déjà carrément bien déjà préparé. Voilà meilleure amie nem tate qui est. Bah suis quand na mola. Kasa mola. Ayi bana bano baluka ka bandal. Bana bano banduka bandal. Mais agence ngoza to kita to. Kasi mto so yebisa ye. Ba ko koma na rond-point bandal. Jie. Ba telemi ka retelemi. Bana vandi amuna porte fungami déjà no ba koti. Déjà na bandu ko tala. Ya so lo banelo. Tafandi abi na vandi kaboy. Déjà na bandu ko lo bane ah boni. Mais yo to mo ko mto esprit mabe. Ye boy kaka. O tana lo ba ko no boy. Ya fa ene ka boy. Ataka jena na boy. Maman abi ba lo ba ino so lo na ngwana ya siliki. O zo silikania maman ba porte kangami. Ba bloquer ba porte. Ba bloquer. Oh. Mengalo kita abando benga camarade ne wana ba bloquer. Na minute gonfo na bien. ABC ngai nene na pese komba gonfo na zo ba kote mutango. Ya kote ba kata mutuka. Na mutuka ba zo ba binise ba keke na grand car. Tant ba uti ba longoli be video ezana bilamba tike na sengle. Baba ndiko tambu sena bandali wana na rompo bandiko filmer ba tumso ba se fele na moté. Au moins que fallait ba sukisa makambo wana kana rompo ba filmer gonfo na ye. Tango finalement ngo salamaki. Ya même sur la caméraman na tina ndako na bangolo pona ba fa mpesa mama na vandaka. Grand frère c'est là non. Tango garçon ba koti ya mutuka grand frère ye na caméraman. Aye, ba filmer ye. Ba longola bilamba ngai ndeng apesi kombo na ye. Ye grand frère ngai na ye yo. Na sa kona ko sukisa yo. Ke zongi. Ba filmer. Ya yebisi ye ba abikut dans la kati. Ba torturer binet. Oyebi ke sana batumtu torture so eleki ondima pas. Abi ba yebisi oyebi te ke yo za ndo ke na mama na yo. Tellement torture eleki mingi aseni anzimi. Ba filmer pena ndimi kaza sopse. Ngala zolo bano tamba koti na lopango. Voilà. Ah tamba kangie bwe ba oyena mama bi mama. Eka makopo ngo. Oh, kopo siki awa garçon ala sa cheke kopo ne makopo wana. Ndanga wana o ba otambola na ye. Mama ba yebisi ngata ba kuna pona mama ba yebisi ngana yo to za bandoki. Parce que filmer comme ça les internet. Mama na bona monter te. Voilà. Et ça internet. Voilà. Parce que sali biso. Et ça comme na bonga famille. Bila biso to za ba problème ma famille. Oui, est-ce que to koyela on internet? Souci de perception to loba. Ti o mona na toka na kanda. Comme na maman na yonzi ba filmer maman na liputa na to. Tu imagines? Maman a bossé pendant 9 mois. On dit mais internet c'est mon ene ba filmer. Yo maman na yo, on sala 30 ans na poto. Yo so bengi grand prêté. La kitsa ça na mona te immeuble là te. Ce qu'on lui colle on sait que ni Joël. Parce que garçon a sala 30 ans na poto. 30 ans. Parce que mi ça tout ba na yete. Koyaka pour la première fois. Ate on le ba bi o kwa deuxième fois. Na 30 ans on a poto. Na 30 ans. Parce que pendant 30 ans nyoso kangi bango ndo kitoko ngaba. Wana zana ba vie kitoko moni ke vie zo simate. Mundi la kangi ma douce nyoso. Ndalo bi ka moni vie na clarté. C'est que maman a un petit frère. Mais je pense que ça va coller maman à boto ba binissé yango wana binez yango wana ça fait mal parce que on a peine na maman a biso attaque quelque chose ici ngazando si na niveau là té voilà pour bible pe zolo ba ata maman na pona ba ndo honorer bango pour vivre longtemps si si kindoki na bango za par bible pe ezala clair na biso ata maman na zandoki
linga ye tosa ye respecter mes mains na ba dimension oh moi na comme mes parents mais les camarades passe pour nga pena personnellement na tel nga ngote mutatala ngoza Carmel nga na zaka ni ba coup de fil bata ya Londres Carmel ati okota makamwa na etali yete loko na zara na ye na ya makena bémission raison pour laquelle na benga ke lelo to solo là et okolo bani na ngro na makamwa no solo oh na kokolo babola baina na bino bata maboke bata maboke bozala ini botika kisongi botika trouble ta malamu te ba ko défendre bino to fana ba plateau bo to bita solo bat na biso pièce na basaki kitoko sangi bo au moins bozota mona hypocrisie ki mtama be bozala ba pig bola ka mibali moko na biso secret na bino bo ba pig bo mibali moko likolo ngo lisusu ndo bozawana bozo bimana pesu bino na bino tala bezo biso na mwana te yalo bozala ini botika kisongi botika sila na kona ye botika dine na kona ye botika pes na belvi na kona ye problème nini sola lo ba mabete sola za kwa yo bete ne matolo na ye estubino pona nini botika kisongi bozala ini babi ki eza jalousie ça les pas benga ki kuna la bien jalousie yango c'est la jalousie yango muto ya lo besa jalousie ça la nini mijole na mijole au muto ya lo besa jalousie ça mijole en gros au petit bateau tout conseil mais quand tout le monde aux hommes fait pas nous makasi aux hommes la team Nicolo la fille a papa makasi combien est-ce que ça fait hypocrite je comprends c'est fonction à ça les hommes là bato dio c'est papa na ngeri toi dans voilà mais c'est pas que nena za kala za musala na komi nango na kala za na musala te yango ndo na nga nyoso mais siko na musala tant pour mesa sonde na ikala te on a qui chaque qui souffre de héritier zala na za wana voilà c'est la restaurant ta banda ye na munyemba mo maman be to solo ke na ina peka na rep vite fait après na kila ngai voilà ça perd na nga OK mokili mobimba ti batutu ba yebinga ti batutu et ça pour hériter même baba hervé moi ça ba yebi donc dango kika space nyo bon européen kazo momoka da refilu ngabata wata tu wana ba yebi na pete ke na ko wanga na za va mwana ye ko wata mabi mais na lingi na lobelo moko nga na za wana na za porter parole pe na za charger ya bato balobaka mabe pona bato mais vous reconnaissez le nga na za wana na za pona bata photo na za pona bata maboke na za pona ba musicien voilà tout ko ba musicien ba nga na za wana voilà ninga balelo mo business ko ni bikambo se comme pour traiter ngo na ko ya ko bato ko no kana les visibilités mais ça la raté na carte ça va monter merci à l'amiable entre nous monter ma centre mon qui se fait aller entre nous ndenga mabete na ndenga mabete le reine masela moi c'est nzoto na ndenga mabete et puis na ngati rembo mwana mo et c'est obligé ça et l'équipe a qui me la mole de ce fait non c'est dinga police il faut y aller dans la police pour moi ça oyer na ko beaucoup ça yo nde ba beto no ça na droit yo ça ma moi ça c'est communauté c'est pas une mission pas que ya vite ah tu les as oui ça monique au communauté que on dit d'accord ya ka pandola au monde ça monique est ça na de ko na parce que quand ils ont pensé il y a pas internet pour le aux gens de salir réussir Tony yo même en to ba ya via na longa bana bo sisa ma famille na boyena on a YouTube voilà ko bona besoin tout banaka na bagière ya ko ba tozonga merci entre nous aux gens na bénédiction au pour la pona bien pour na ko tamani que ce soit ma bien ngo héritango est-ce que ça comme biso on pas tienne on va biloko lo est-ce que hérita tanyo lo pango ngo to terrain non ça mon héritage ya moti c'est Eric Mandala mon Dieu c'est tali boss Eric Mandala to bengi tete nay mamboko banki motema rare sel futra lo bidiela ngaka fute na ngala bo na senga à l'occasion de rien na duata voilà zimara et puis moi tete nay expliquer ba mo ko bisika to ko yana internet ko ko ba der mais ah ça pour message passé le non to ba sekka ngamo message passé non il ko to ba ko binen c'est que il faut la sara biso ko to ko passer à pona base no sen bien bino c'est que il faut la sara biso ba jolo ko pa place ko la zama inene wali ko to no ba ko la passer parce que vous m'avez sur internet c'est que tout le monde sur internet voilà voilà merci beaucoup quelques dédicaces pour papa nous merci beaucoup de nous faire pour la famille qui est là merci aussi de jouer parce que c'est le même demi-dieu il y a un mot sur nous mais après bon il y a un défi car il va me dire dans mon métier parce que il y a quoi il veut le faire même dans la merci beaucoup vraiment à prendre à faire nous c'est ça le cause par rapport à ma femme voilà d'habitude dans la Sultan les États-Unis papa sortez de moi merci beaucoup pour tout les questions il y a du Israël parce qu'une femme a dit la main à Turquie voilà on t'a dit à Zate voilà parce que garçon c'est la bien il y a qui au côté de Grenoble il y a qui c'est la ngaï mon vieux de moi va dire me faut à Lyon bah le vieux mago bien moi ma monstre et coopération il y a même makambo
merci na batutu basungaka ba madame masa na ngatu na plata kamino de kabo yeli olibanga za mbongo omoni misi te pa bwaka yo il faut pesa mbongo ebele okole bototo zongi ça ça va tellement bozaka biso ba mi ça ça va parce que na batino na bokuna ko ke za mbongo ba mi allez ça va biso ya koni mwana bonga batu pamba te okoni bato nga na bwaka voilà bato basungaka nga abwini ba yebi sino yiba lekela ko esprit te ba utiliser après lui opesi te na kobwaka te mokaba te eza ta moloba eza ta moplane eza ta monange eza ta motorfa eza ta moloba juste vérité nalobi eza contre na biso okopesa te na kobwaka ote puta mona opesa bamusicien bodepesa koleka awa parce que biso kotala biso chaque jour bamise po libanga ezala po une année po 2 mois et po 2 ans mais biso chaque jour po melo orespecte mosala na biso te po sembole esalaka bien merci na bato tu bolingaka bakombane ebele soutenir nga papi le 22 avril eza anniversaire nanga nayebi ke déjà bato bakomi dako kopota ye mpo na nga le 22 avril ok tokoya wana babiso batayinda logi tokozala wana toyimbisaka comme damne toyote koyimbisa pa ndeme ya kelokelo tokoyimbisa wana ekozala vraiment bien makasi merci na Joël merci na bato nyonso basabonaka bayemaka bapartageaka bémission na biso merci na bino merci namona bato mosusu na tiene azwi nayebi ekuta azwi kalia nanga partage en tout cas droit au cœur merci na bino babone de luxe nanga oyo bolingaka nga c'était la Carmen Odia qui était notre invité bomoi nani nayambi ye bosengaki ye bine Carmel Calais bakommentaire nyonso komona nde natindela koti so bokomi kaka na capture na tindeli bolukaki ye alobela sujet oyo ye oyo toza naye aotemelonga na Suède muteleki aza te kuna na Suède merci beaucoup Guilin Omeonga nayebeka yo voilà merci na bato nyonso wana mame mili nzemba ya tout ce pays na mbetolo merci à ma maman chérie Monique Botele Ornella Mobilandi toi tu es là voilà merci on se fait des gros coucou Alfred de Tokyo LC Papi Mikombe chef d'état-major de Namur merci Nayo merci Champion Adol merci Nayo merci Nayo merci aux autres mais mili nzemba na bandela kwa 5 fois maman merci Nayo merci à Batutu voilà on est très stylé ça pardon voilà clin d'œil à toi Papi Mikombe chef d'état-major de Namur je te fais des gros coucou voilà moi t'abonner moi aimer partager l'émission la vidéo et vous allez vraiment bien ma allez bye.